Listen my story. Hallelujah. God is good, oh. Jehovah is good, oh. Yes. God is good, oh. Jehovah is good, oh. I will celebrate His goodness forever and ever. 'Cause He's my loving God, my Father and my best friend. God is good, oh. Jehovah is good, oh. Yes. God is good, oh. Jehovah is good, oh. I will celebrate His goodness forever and ever. 'Cause He's my loving God, my Father and my best friend. I remember years ago, I used to live in sin. I don't walk up and down, searching for love. People call me busybody, I shout, oh. Even my family rejected me, but Jehovah was there, searching for me. Jehovah was there, waiting for me. God is good, oh. Jehovah is good, oh. Yes. God is good, oh. Jehovah is good, oh. I will celebrate His goodness forever and ever. 'Cause He's my loving God, my Father and my best friend. God is good, oh. Jehovah is good, oh. Yes. God is good, oh. Jehovah is good, oh. I will celebrate His goodness forever and ever. 'Cause He's my loving God, my Father and my best friend. Oh, thank you, Jesus, thank you, Jesus, thank you, Jesus. Papa, God, don't remove all my shame, even my people. Frères et sœurs, napesi bino lisusu mbote na kombo ya Nzambe Papa na biso mpe na kombo ya Jésus Christ. Ndenge apesi biso lisusu occasion na journée na lelo lisusu po toya kopartage lisusu mwa bavideo na biso. En tout cas, napesi Nzambe merci mingi pe mbote mingi na basantu nyonso tu ya monde entier. Napesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo. Lelo na ye lisusu to continue ba video na biso ndenge tozosalaka ba video na biso ndenge tolobi message na biso na corps ya Christ oyo Nzambe apesi biso. Message na biso ya la grâce, message na biso na corps ya Christ. Napesi bino mbote mingi. Tozo continue masolo na biso ndenge naza koexplike ndenge Nzambe Papa na biso apesi biso molimo mosantu na ye. La fois passée nalakisaki yango na ba video na ngai oyo nasalaki. Nazalaki na dessin na ngai moko na dessinaki yango oyo nalakisaki corps physique na biso. Nalobaki corps physique na biso yango oyo ndenge nini tango Adam na Eve tango baliaki fruit na bango ndenge esprit na bango na corps na âme ndenge ebebaki. Biso pe tango tozobotama na péché wana, péché adamique wana na kati na nzoto na biso. Corps na biso ebebaka, âme na biso ebebaka, esprit na biso pe ebebaka. Ndenge kaka ya Adam na Eve ebebaki. Mais sikoyo tango okoli, tango oyambi évangile oyo asali na yo,
nde sikoyo nzambe papa na biso azopesaka biso Saint-Esprit par la foi. Nalobaki évangile oyo asali na biso ezali na 1 Corinthiens 15 1 à 4. Nde wana évangile ya sali na biso. Soki yo yambi évangile wana par la foi, nde sikoyo nzambe na biso akopesa yo Saint-Esprit na ye. Saint-Esprit nde sikoyo akozwa yo abatize yo na corps ya Christ. Nini wana ezosalema ndenge nini? Ezosalema ke yo okoya liboso ya croix, ondimi ke ozali mutu na masumu, ondimi ke Christ akufaki pona yo par la foi. Nde sikoyo tango yo ondimi ke Christ akufaki pona masumu na yo, nde sikoyo nzambe papa na biso azwa ko accepter biso, nde azopesa biso molimo mosanto na ye. Tango apesi biso molimo mosanto na ye, nde sikoyo molimo mosanto ebikisi esprit na biso na âme na biso. Nde nalobaki corps physique na biso ebebi te. Ndenge na expliquaki la fois passée, yango wana sikoyo nalobaki lelo tokokontinue na verset na biso ya Romains 8 1. Tomona ndenge nini nzambe papa na biso azolinga biso to marcher par l'esprit et non par la chair. Tokozwa sikoyo verset na biso ya liboso yango wana na bandi nazotanga na Romains 8 Romains 8 verset 1. Je lis au nom de Jésus-Christ. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont à Christ Jésus, qui marchent non suivant la chair, mais suivant l'esprit. Bandeko, boyoki ndenge natangi verset wana ndenge elobeli biso. Tomoni balobi, il n'y a plus de condamnation à ceux qui marchent non selon la chair mais selon l'esprit. Tokotala sikoyo condamnation pona nini balobi lelo biso na la grâce condamnation ezali te. Soki balobi condamnation ezali te, c'est que liboso condamnation ezalaki. Condamnation ezalaki na Ancien Testament. Nazotanga verset moko kaka ya Ancien Testament. Tomona ndenge nini condamnation ezalaki. Nazozwa yango tozotanga yango na livre ya Jean 8 24. Jean 8 24 toyoka ndenge nini Seigneur Jésus-Christ azalaki koloba na ba pharisiens. Natangi au nom de Jésus-Christ. Je vous ai dit donc que vous mourriez dans vos péchés, car si vous ne croyez pas que je suis celui-là, vous mourriez dans vos péchés. Bandeko, toyoki verset na biso ya Jean 8 ndenge elobeli biso ndenge nini Seigneur Jésus-Christ tango ayaki ba pharisiens ndenge bazalaki kondima te makambo oyo azalaki koyebisa bango na makambo nyonso ye azalaki kosala. Et pourtant baprophète baprophétisaki mpona ye, mais bandimaki te. Soki olingi otanga lisusu
makambo baverse ya condamnation nazopesa sikoyo tanga yango na Matthieu 12 36 à 37 okomona ndenge nini baparole ya condamnation eza kuna. Matthieu 23 1 tina suka tanga kaka yo moko mama malembe omona ndenge nini Seigneur Jésus-Christ azalaki koloba na bafarisien na hypocrisie na bango oyo bazalaki na yango. Soko olingi lisusu tanga na Genèse 3 17 ndenge nini Nzambe amodisaki Adam na Eve ntango baliaki fruit na bango. Kende kuna tanga verse wana yo moko okomona ndenge nini condamnation ezalaki. Mais biso lelo na kati na la grâce tozopesa merci mingi na Seigneur Jésus-Christ ndenge akufaki mpona biso, ndenge alongoleli biso condamnation, lelo biso na dispensation ya la grâce. Ndenge sikoyo alingi biso totambola na chair te mais totambola par l'esprit. Sikoyo nazotanga sikoyo verset oyo ezolakisa biso ndenge nini Nzambe alingi biso totambola na chair te, tomona biloko nini ya chair ndenge nini eyaka kobebisa biso. Nazotanga yango ezali na livre ya Galate 5 nazobanda na verset 16. Galate 5 na bandi na verset 16. Mais yo mama soki olingi otanga tanga yango nini chapitre mobimba pona o comprendre pourquoi Nzambe na biso azoboya biso to marcher par la chair. Yo tanga yango nyonso. Mais ngai na bandi kotanga kaka na verset 16. Nazo verset 16 tina 21. Je lis. J'ai dit alors ceci, marchez en esprit et vous n'accomplirez pas la convoitise de la chair. Car la chair convoite contre l'esprit et l'esprit contre la chair. Et ils sont opposés l'un à l'autre. De sorte que vous ne pouvez pas faire les choses que vous voudriez. Mais si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes pas sous la loi. Wana toyoki ndenge nini parole ezoyebisa biso balobi lelo soki tozotambola na kati na esprit tozali lisusu na kati ya loi te. Sikoyo toyoka ba œuvre oyo ya chair ndenge nini eyaka kobebisa chair na biso. Ebandi na verset 19. Or, les œuvres de la chair sont manifestées, lesquelles sont celles-ci: adultère, fornication, impureté. Ba œuvre de la chair yangoyo nazotanga yango. Or, les œuvres de la chair sont manifestées, lesquelles sont celles-ci: adultère, fornication, impurité, lascivité, idolâtrie, sorcellerie, haine, désaccord, émulation, courant, querelle, séduction, hérésie, envie, maître, ivrognerie, orgie et de telles choses semblables, desquelles je vous en parle d'avance,
comme aussi je vous l'ai déjà dit que ceux qui font de telles choses n'hériteront pas le royaume de Dieu. Bandeko. Toyoki ba œuvre de la chair. Ndenge nini Bible eyebisi biso elobi. La chair combat contre l'esprit et l'esprit combat contre la chair. Ils sont opposés l'un à l'autre. Donc ezali na biloko mibale oyo emonisaka biso pasi na kati na chair. Biloko yango yangwana nyonso basite yango. Siko eloko nini oyo ekodiminue biloko nyonso oyo ya la chair oyo eloko nini ekodiminue yango mama, eloko nini ekodiminue yango papa, eloko nini ekodiminue yango mwana nga mwasi to mwana nga ya mobali. Ezali kaka liloba na Nzambe nde mutu ekendaka kodiminue ba désir na biso ya la chair. Ezali na eloko mosusu te na kati na mokili oyo ekoki kodiminue yo. Ba désir oyo ya la chair nyonso oyo totangi. Tant que tozali na kati na mokili oyo ya mabe oyo Nzambe atiki biso bana na ye. Na kosite mwa ba désir ya la chair oyo batie awa oyo penza etungisaka biso mingi na kati na mokili oyo. Neti biso ba mama ndenge tozali na kati ya bandako na biso. Ba mama mususu balingaka komona eloko eleka te na kati na mokili oyo esika tozo vivre. Soki olobi olanda ba mode, olanda biloko nyonso oyo biso tozomona na kati na mokili oyo. Pona yo mama, pona ba désir wana eyaka mingi mingi te. Eloko oyo eko boisa yo ba biloko wana ezali kaka message ya la grâce. Soki neti ozalaki mama moko oyo azalaka soki eloko boyo ebimi mama motema na yo ekomi moto moto ozolinga kaka ozwa yango. Eloko wana ebimi ngai ifo nazala na yango. Eloko nini eza kosala parce que chair na yo ezosala mingi. Parce que tango mosusu mama okotisaka évangile ya sali na yo te. Tango mosusu oza na kati ya mélange parce que maloba oyo ekendaka ko détruire ba semence ya mabe to esprit ya mabe na kati na bomoi na biso ezali kaka message ya la croix. Message ya la croix nde mutu ediminuaka parce que wana nde esika Christ alongaki biloko nyonso tu ya mokili. Tangu yo ozokotisa yango na kati na bomoi na yo nde sikoyo Christ Jésus aza kokende kodiminue biloko wana. Envie ndenge moko, haine ndenge moko, querelle ndenge moko. Yo zali mama oyo alingaka koswana mingi. Mama oyo azalaka kaka soko kei boye olobi boye. Ozali mama oyo otongaka mboka te. Ozali mama oyo musala na yo kobebisa. Okei epai boye olobi boye, okei boye olobi boye. Pona koluka kaka ko détruire.
mais ntango sikoyo okomotanga évangile ya sali na yo naza koinsiste évangile ya sali na biso oyo Christ akufaki na croix mpo na biso nde évangile wana nde yango moto ezokende kodiminue bamakambo nyonso ya mabe baesprit nyonso tu ya mabe na kati na bomoi na biso soki neti ozalaki ndenge totangi awa balobi sorcellerie mpe ezali baœuvre de la chair mama ntango mosusu na kati na bomoi na yo oyebaki te bien bapesaki yo kindoki mosusu ntango ozalaki mwana moke mosusu ntango ozokola ntango mosusu oza kaka mama boye mosusu oza mwana moke oyebaki na yo te ndenge balobaki kindoki mosusu ezalaka inconscient kindoki mosusu mutu ayebi yango mais sikoyo mosusu okenda na bapriere ebele basambela mpo na yo osala bagene ofuta baoffrande opesa badime ya ndenge na ndenge basambela mpo na yo mpo na sorcellerie wana elongwa na kati na yo mais elongwaka te mpo na nini parce que okotisaka évangile ya la croix te parce que okotisaka évangile ya la grâce te parce que okotisaka évangile oyo ya le sang de Jésus évangile oyo ya le sang de Jésus okokutana yango kaka na évangile ya la grâce nde esika okende okutana na baphrase okende okutana na bamo okende okutana na baparole oyo ekende kuna ntango yo ozotangaka yango mokolo na kati na bomoi na yo epuis makila na Yesu ezokende kosukola yo ezokende kodiminue basemence wana oyo moyini Satan atiaki na kati na bomoi na yo oyo ya sorcellerie ezali kaka évangile ya la croix ezali kaka makila na Yesu nde mutu ekende kolongola kodeloge vraiment esprit wana ya mabeto semence wana ya sorcellerie oyo ezali na kati na yo mama oyo ezali na kati na yo frère na ngai oyo ezali na kati na yo mwana ngai mwasi to ya mobali soko ozoyoka ngai esprit wana ya sorcellerie ya kindoki elongwaka kaka na kombo na Yesu Kristu mpe na makila na Yesu oyo asopaki na croix mpo na yo yo ntango okoya na croix ondimiki olobi oza mutu na masumu olobiki oza mutu na masumu oyo oye na priere na yo epa Nzambe papa na biso oyebisi eke oza mutu na masumu oza mutu mabe oyoki ke Jésus Christ akufaki mpo na yo na croix asopaki makila na ye mpo na yo ntango kaka yo olobi boye yo ndimi Nzambe papa na biso aza kopesa yo molimo mosantu mpe molimo mosantu azoya kobikisa yo na kati na makila na Yesu parce que toyebi Saint Esprit azali esprit ya Christ ezali kaka parole ya Nzambe nde mutu ekobikisa yo ndenge totangi lisusu awa balobi nini koboma bato ezali kaka mpe koboma na kindoki te okoki koboma bato na kati na maloba na yo mbeli oyo ozoloba na bato yango ekoki mpe koboma mutu bandoki babomaka mpe bato me maloba na biso mpe ebomaka mpe bato donc eloko ekosala yo mama oyo ekosilisa yo nyonso to wana ezali parole ya Nzambe eza na eloko mosusu te kaka parole ya Nzambe yango wana Nzambe azosenga biso totambola na chair te ntango tozotambola na kati na chair bafruit oyo ya la chair nde moto ekobima na kati na bomoi na yo biso moko toyebi ntango Seigneur Jésus Christ alobaki na bapharisien
natanga kaka yango ezali na Jean 6 alobaki na bango nini 63. Je lis au nom de Jésus-Christ. Alobaki na bango nini. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne profite de rien. Les paroles que je vous dis, elles sont esprit, elles sont vues. Pandeko. Toyoki. Alobi chair na biso ezelo côté yango mutu ememaka biso toujours na kati na mabe. Alobi la chair ça ne sert à rien. O ezali ya mutu ya na kati na mutu ezali esprit na ye. Pandeko toyoki ba œuvre ya la chair. Toyoki yango et puis toyebi chair ezali nini? Chair ezali yo, chair ezali ngai. Chair ezali makila, chair ezali mikuwa. Nde eloko babengi chair yango wana. Oyo emonisaka biso pasi mokolo na mokolo. Miso na biso elingaka komona te balobi convoitise des yeux. Convoitise ya miso. Yango wana toyoki ba œuvre ya la chair. Sikoyo tango toyebi ba œuvre de la chair ezali pe na ndenge totangaki na verset na biso ya Romains 8 nde nini Nzambe asengi biso aliki totambola na la chair te mais totambola na esprit. Sikoyo toyoka pe sikoyo ba fruit ya esprit soki ezali nini. Natangi kaka wana tozo continuer na verset na biso ya Galates 5 siko totangi verset 22. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nalingaki na bakisa boye avant totanga na verset na biso wana. Nazali ko insister na parole ya Nzambe parce que parole ya Nzambe nde ezali nyonso. Nazotanga verset moko na livre ya Hébreu 4 biso nyonso toyebi verset wana oyo bazolakisa biso nde nini parole esalaka na kati na bomoi ya moto. Natangi Hébreu 4:12. Car la parole de Dieu est vivante et persuasive et plus axée qu'aucune épée à 2 tranchants, perçant même jusqu'à séparer l'un de l'autre l'âme et l'esprit, et des jointures et de la meule, et elle discerne les pensées et les intentions du cœur. Andeko, tozomona eloko nini oyo eleki mutuya na kati na bomoi na biso oyo eloko ekobikisa biso ezali kaka liloba na Nzambe. Toyebi pe kuna na livre ya Révélation 19. Révélation 19, 13. Elobi na biso boy. Et il était vêtu d'une vesture trempée dans le sang. Et son nom s'appelle la parole de Dieu. Donc, maman, frère nangai, jeune fille, garçon, tozoyoka ndenge nini
parole ya nzambe ndenge ezali motuya na kati na bomoi na biso. Donc parole oyo ya nzambe oyo ya la croix yango nde mutu eza kobikisa bomoi na biso. Natangi verset na biso wana toyoka sikoyo ba fruit ya esprit oyo nzambe ndenge alingi biso totambola par l'esprit. Galates 5:22. Mais le fruit de l'esprit est amour, joie, paix, longanimité, douceur, bonté, foi, patience, tempérance, soumission. Contre ces telles choses, il n'y a pas de loi. Nazo continuer verset na biso. Et ceux qui sont en Christ ont crucifié la chair avec les actions et les convoitises. Si nous vivons en esprit, marchons aussi en esprit. Mama soko lingi yo moko continuer ba verset tangaka malembe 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 ndenge na lakisaki kaka ke na évangile ya la grâce nde obanda kokende kokutana na ba parole oyo ndenge nzambe alingi biso to vivre na se na mabele oyo ndenge nalobaki toute écriture est utile oko consulter na yo ba écriture nyonso mais ndenge nalakisaki ke ba évangile oyo ya la grâce ebandi na Romain na Philemon yango wana nde mutu ebikisaka âme na biso yango nde mutu ebikisaka esprit na biso mpona biso totombe na la chair te. Sikoyo toyoki ba fruit ya esprit. Ba fruit ya esprit ebandi na amour. Amour. Ndenge totangaki na ba fruit oyo ya esprit et oyo ya la chair ndeni totangaki ene eza na kati. Mais na ba fruit ya esprit tomoni ke oyo ya liboso ezali amour. Na kati ya amour okokuta joie, na kati ya amour okokuta paix, na kati na amour okokuta longanimité, na kati na amour okokuta douceur, na kati na amour okokuta bonté, okokuta foi, okokuta soumission. Nyos tout amour et englobé yango. Eloko nini oyo ekopesa yo ba fruit oyo ebima na kati na yo mama. Eloko mususu ezate. Eloko mususu ezate kaka liloba na nzambe. Ndenga ilelo na ye koyeba ke nyonso nzoka eza kaka na liloba nzambe. Kaka na liloba nzambe o ngai nakomi kotanga nakomi koyoka ba enseignement nde kaka yango nde soumission oyo ya ngai mama ekouta kaka nzoka nde na liloba nzambe po lelo ngai nalinga mobali na ngai ifo liloba ya nzambe kota na kati na ngai tonke eza kaka liloba ya nzambe. Liloba ya nzambe nde kolakisa yo mama ndenge nini obanda ofanda na kati ya ndako, mama ndenge nini okobokola bana, ndenge nini okopesa éducation na bana, ndenge nini obanda olakisa bana yo liloba ya nzambe, ndenge nini obanda kobatela mobali na yo. Eza kaka liloba ya nzambe soki evandi na kati na yo. Eza na eloko mosusu te mama. Eza na eloko mosusu te. Nga moko na vivre yango. Tango tozala kotanga liloba nzambe te, tango nazala kotanga liloba nzambe te.
ozomona comportement na yo ndenge oza na papa eza pe ndenge mosusu na soki okomi kotanga liloba nzambe ekomi kokota kuna ekei ebandi kolongola yo nanu munoko oyo biso bamama tozalaka na yango orgueil oyo biso tozalaka na yango oyo nyonso tu ya mabe biso tozalaka na yango mosusu soki papa alobi boyo koyoka te yo moto ya liboso papa alobi liloba moko yo so okomi na 20-30 kasi ntango okomi koyoka liloba nzambe ekomi kokota na kati ya bomoi na yo okomi ya mosusu ozala koloba 30-20 okomi na malembe okomi na 5 ti ozokita ti oyo kokoma ya mosusu na moko mosusu sikoyo oyo okoma na 0 soki ye alobi asilisi après yo pe sikoyo ozwi ta na yo okomi koyebisa ye oyo tala mabe osalaki tala boye eloko nini ekosala yo mama ndenge wana eza kaka liloba nzambe nde na ye komona liloba nzambe eza koedike ngai ezolakisa ngai mpe na ye komona ke nzambe azali chef ya Christ azali chef ya l'homme azali chef de la femme donc ndenge kaka hiérarchie wana nzambe atie eza kaka ndenge wana epuis yo kokoma soumise kaka partir ya liloba nzambe papa mpe akolinga yo kaka ye mpe ntango azokotisa liloba nzambe bino mibale bozotanga liloba bozoyeba oyo balobi boye makambo balobi mpona papa makambo balobi mpona mama nyonso to ezokota na kati na bomoi na bino nde okomona couple na bino ekokoma na harmonie parce que Christ akomi na centre ya makambo na bino nyonso toboyi te na kati na bacouple ya makambo ezangaka te toloto partout esika nyonso to tozovivre makambo ezalaka mais makambo oyo soki parole ya nzambe eza na kati na bino ndenge bino bokosurmonte likambo wana ezali te na ndenge soki parole ya Christ eza na kati na bino te mosusu a partir ya wana kaka papa akomona oyo nzambe nini mwasi na ngai akomi na ye mosusu azalaki na ye kosambela te mosusu azalaki kokipe makambo ya nzambe te mais ntango amoni kaka changement ya liloba nzambe oyo ekoti na kati na yo bacomportement na yo ya mabe ozalaki na yango nyonso echange mosusu omona ye akomi kolanda yo place oyo okomi kosambela bokomi kosambela esika moko nyonso to wana ezali kaka liloba na nzambe moto ezokomisa biso malamu yango wana nzambe azolinga totambola na chair te kasi totambola na esprit bongo sikoyo kotambola na esprit ezali nini mosusu yo kotuna mama ozoloba kaka kotambola na esprit ezali nini kotambola na esprit ezali marcher avec Dieu kotambola na esprit ezali nini okoloba yazoloba kotambola na esprit ezali marcher avec Dieu marcher dans la grâce de Dieu marcher par la foi avoir la doctrine de Christ être enseigné par Christ avoir l'intelligence de Christ, marcher dans la lumière, avoir la sagesse de Dieu, avoir le pensée de Dieu. Wana nde ezali kotambola na esprit. Comme kotambola na la chair ezali kotambola sans Dieu. Donc kotambola na esprit ezali kotambola par Dieu, kotambola avec Dieu. Donc ezali ndenge wana.
sikoyo ntango toyebi sikoyo ke nzambe alingi biso totambola na chair te, alingi totambola par l'esprit. Sikoyo mama yo moko okosala choix. Nzambe ntango nazoloba ke nzambe apesi biso liberté na kati ya dispensation ya la grâce lelo, parce que alingi biso moko tosala choix sikoyo. Ye abikisi esprit na biso, abikisi âme na biso, atiki corps na biso. Atiki corps na biso pote biso moko nde tozwa conscience. Biso moko topona eloko biso tolingi, nzela nini biso tolingi. Ndenge ya alobi alingi biso totambola par l'esprit et non par la chair. Ndenge kaka alobaki na Adam na Ève ntango bazalaki na jardin d'Éden, atielaki bango arbre ya connaissance ya bien na mal. Sikoyo Adam na Ève baponaki oyo ya mal. Tomoni oyo ya mal bango baponaki, nde yango oyo ememi biso na péché oyo ya adamique. Péché wana ya adamique ndenge tobotamaka nango nazoloba kaka soki sikoyo yambi évangile ya sali na yo nde sikoyo nzambe abikisi. Sikoyo na la grâce nzambe pe atiki biso ndenge wana abikisi esprit na biso, abikisi âme na biso. Nde nalobaki na ba video na ngai ya la fois passée ke corps na biso ekobika kaka soki enlèvement esalemi. Bato oyo bakozala vivant na période oyo enlèvement ekosalema, bango corps na bango ekochange mbala moko. Nde nalobaki ezali na livre ya 1 Corinthiens 15. 1 Corinthiens 15, 51. 51 kuna tanga okende kokuta yango. Mais sikoyo na période wana bato bakozala bakufi, Bible pe ezolakisa biso ke bato bakufi bango nde bakolamuka liboso ya bato oyo baza vivant. Donc na asi kaka na période wana nde sikoyo corps ya bato bakufa pe nde bakozwa corps na bango ya sika. Mais pona lelo ndenge tozo vivre na se na mabele oyo nzambe apesi biso choix. Alobi topona eloko biso moko tolingi, atikeli biso liberté wana. Alobi topona kotambola na esprit ou kotambola dans la chair. Mama ezali choix na yo moko moto opona. Soki oponi kotambola par la chair, biso tout yebi. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais ce qu'on dit mi kotambola na esprit, nde sikoyo ozwi vie. Ozwi vie na yo sikoyo ti na éternité. Yango wana eloko oyo nazalaki na yango pona ko partager na moko na lelo mama frère nangai. Yango wana pona moko na lelo ba verset oyo nzambe apesaki biso to partager na moko na lelo yango wana.